Shalom peuple de Dieu, libota na Zambe, kolo a pa mola bene sika bozali, tika ete olo na Zambe, e no kalisusu. Na poko na lelo, likola bo moye na yo, vraiment je vous déclare béni au nom de Jésus. Sengo mingi eza ya ko kusala lisusu liboso ou mabota, liboso ya ba famille, liboso ya bandeko, bona tina na ko kumisa toko tombo la Zambe, vraiment que Dieu vous bénisse. Nalingi to sala cantique moko ensemble na bino, nalingi to adorer Zambe ensemble na bino pito louer Zambe. Vraiment esiko zali makanisi na yesi ma Zambe nana besoin que lo yembo oyo bien aimé et me la yo gloire na kati ndako na yo, pourquoi pas na misala na yo, pourquoi pas na nyonso oyo bon moyen. Vraiment comme je vous disais que esengo mingi na ngambo na biso pe na ngambo na bino, que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Oh, alléluia. Oh, oh. Alléluia, amen. Oh, alléluia. Oh, alléluia, amen. Oh, alléluia. Oh, alléluia, amen. Amen. Alléluia. Amen. Oh, alléluia, amen. Oh, Yesu yo shali zambe, yo shali zambe, yo shali zambe, amen. Yesu yo shali zambe, yo shali zambe, ay yo shali zambe, amen. Yo shali zambe, yo shali zambe, basi yo shali zambe, amen. Oh alléluia, oh alléluia, yeah alléluia, amen. Oh alléluia, amen. Oh alléluia, yeah alléluia, amen. Oh alléluia, motema na ngaye, batela kimia, elonge jali. Raemi motema yangaye, batela kimia, yelonge shali na yemi motema yangaye, na yemi motema yanga, motema yangaye, yelonge shali. Oh motema nangaye, batela kimia, elonge shaliye, na yembi motema nangaye, batela kimia, elonge shali na yembi motema nangaye, Zambi wani nchiku bikila, wambulushi wabakenge, wambulusha moyo wanye. Zambi wani nchiku bikile, wambulushi wabachoke, wambulusha moyo wanye Yesu. Zambi wani nchiku bikila, wambulushi wabakenge, wambulusha moyo wanye. Zambi wani nchiku bikile, wambulushi wabachoke, wambulusha moyo wanye. Zambi wani nchiku bikila, wambulushi wabakenge, wambulusha moyo wanyo. Yo kabye neme, tamo tuzo bake zambi wani, zambi nangaya elikola tisa, zambi nangaya kubelela, zambi nangaya yako sambela. Zambe oyo atombo laka, to alongo laka moto na kati ya pasi. Zambe oyo alongo laka moto na kati ya ba difficulté. Zambe oyo alongo laka moto na kati ya komi swa minu na komi tungisa. Yango to oba ke zambe wani njikubikila, wambulushi waba choke, wambulusha moyo wani. Donc zambe oyo alongo laka, bato ba soufra, kana kati ya souffrance,
longo la pefi na nga na kata souffrance tika nzamba pambola yo zambi wani cheku bikile wabulushi wabakenge wabulusha moyo wanyo zambi wani cheku bikile wabulushi wabakenge wabulusha moyo wanyo zambi wani cheku bikile wabulushi wabakenge wabulusha moyo wanyo motema ngaye batela kimya elonge chalie naye mi motema motemo yangaye batela kimya elonge chalie naye mi motema motema motemo yangaye naye mi motema motema Naebi passe chalie, Naebi minoko le chalie, Naebi malade chalie, Kosana kole la paix et yaka. Kasi Naebi si yo, ah mote moya maï, s'il te plaît batte la kimia, le longue chalie, Naebi mote maï, mote ma, mote moya maï. Naebi motema, motema, motema ya ngaye, elonge chalie. Oh alléluia, amen. Oh alléluia, oh alléluia, oh alléluia, amen. Oh alléluia, amen. Alléluia, amen. Yo shali zambe, hey yo shali zambe, ame oh, hey yo shali zambe, yo shali zambe, hey yo shali zambe, ame oh, hey wakwenda nenda ye, wakwenda nenda ye, hey wakwenda nenda ye, ame oh, hey wakwenda nenda ye. Hey, you are quenda nenda yame oh, hey, you are shila ya bunge, ashila ya bunge, hey, you are shila ya bunge yame oh, Yesu ashila ya bunge, ashila ya bunge, hey, you are shila ya bunge yame oh, hey, komando ani, komando ani. Yesu mon
Alléluia, Alléluia, Amen.
sonye Masia olongo linga sonye Masia molongo li sonye Molongo li sonye Molongo li sonye Elombe molongo li sonye Amen. Molongo li sonye Papa molongo li sonye na ngai Alleluia Elombe alongo li nga sonye Amen. Alongo li nga sonye Amen. Oh alongo li nga sonye Masia alongo li nga sonye Amen. Alongo li nga sonye Amen. Alongo li nga sonye Amen. Oh. Amen. Masia alongo li nga sonye Amen. Alongo li nga sonye Amen. Papa yolongo li nga sonye Amen. Oh. Yango na pesio matondie Amen La pesio matondie Amen Ay na pesio matondie Amen Oh, oh, oh. Alleluia Amen Yango na pesio matondie La pesio matondie Amen Yango na pesio matondie Amen oh, oh. Bosanisi nga kolala banza la Yesu Amen La pesio matondi Amen La pesio matondi Amen Oh Alleluia Kotisi nga peshope na sombi ya sika Yesu Amen La pesio matondi Amen Kango na pesio matondi Elombe yobalisinga Yesu Amen Yobalisinga Yesu Amen Yango na pesio matondi Amen Oh Alleluia Masia yopesinga mabota Amen Na pesio matondi Amen Na pesio matondi Yango na pesio matondi Amen Oh na pesio matondi Amen Masia zuwa nolokumu Amen Oh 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 Alleluia Amen Lelo tobenga mibasali Amen To pesio lokumu Amen To pesio matondi Pereme tika nzambe apambola yo tika Yesu Masia apambola yo je sais que cette cantique est pambolio et toujours yimba deuxième cantique et puis toujours soukela wana baba bi baba baba bo baba bo Pereme je pense que cette chanson va vous bénir Naolinga esiko zali oyemba ngo ensemble la biso Peut-être que vous avez bien goûté, mais tant que vous avez habitué à Koyoka, live hall, et au salaire, vous avez bien goûté. Alléluia. Vous avez bien goûté, manana, vous avez bien goûté, manana, vous avez E matina moli mona nga yo ema E matina mabanzo nga yo ema Baba bi bo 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 Baba bi bo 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 Oh Baba bi bo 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 bo
babi bobo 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 bobo. Posa monte mananga ezana sanjola yo. Posa monte mananga ezana netola yo. Imatina moli monanga yo ima. Imatina mabanzo nanga yo ima. Oh oh. Posa monte mananga ezana sanjola yo. Posa mote mananga, ezana te aliloba na yo. Ema tina moli monanga yo ema. Ema tina mabanzo nanga yo ema. Na yembili siba ye, siba. Oye ka uka kate yo, eza yo, eso yo. Maina mbomo ye. Bafina ngai pona yo, zambo yo nalinga. Na baseka ngai pona yo, zambo yo nalinga. Bachola ngai pona yo, zambo yo nalinga. Baseka ngai pona yo, zambo yo nalinga. Wapi yo, zambo yo. Wapi, oh, wapi yo yawe. Oh, wapi yo yawe. Oh, wapi yo yawe. Pelika nanga yesa yo yawe. Oh, wapi yo yawe. Bokonzi nanga yesa yo yawe. Oh, wapi yo yawe. Popesi na pemesa yo yawe. Wapi yo yawe. Bosungi nanga yosa wapi ye. Oh, wapi yo yawe. Oh, wapi yo yawe. Kauka kateo, yesa yo, yeso yo, maina bomoe. Olisi ba, ole kauka kate, yesa yo, yeso yo, maina bomoe. Baba bi bobo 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 bobo. Baba bi bobo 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 bobo. Mama, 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 mama. Imatina moli monanga yo ima. Imatina mabanzo nanga yo ima. Posa mote mananga ezana sanjola yo. Posa mote mananga ezana netula yo. Imatina moli monanga yo ima. Matina mabanzo nanga yo ima. Na yembili siba ngulue. Siba. Oye kauka kateo. Yesa yo, yeso yo. Maina. Oli siba ngulue. Siba. Oye kauka kateo. Yesa yo, yeso yo. Maina. Babi bobo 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 bobo. Oh mama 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 mama. Oh mama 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 mama. Posa mote mananga, ezana sanjola yo.
bosa motema nanga yesana ne tola yo imatina molimo nanga yo ema imatina mabanzo nanga yo ema bosa motema nanga yesana te yaliloba na yo bosa motema nanga yesana te yaliloba na yo Ematina motema nanga yo ema Ematina molimo nanga yo ema Bosa motema nanga yesana sanjola yo Bosa motema nanga yesana netola yo Ematina molimo nanga yo ema Matina mabanzo na ma Oh Jésus Yes Maina kende ko apie Maina kende ko apio Oh Où irais-je encore Seigneur Au fond de la mer et toi, tu es oh, oh, oh. Yes. Yes. Papa na ngaye, yo ye bi motema na ngaye pona yo, yo ye bi papa zo na ngaye pona yo. Yo ye mi bapasi, na mbona mbona yo Yo ye mi kofina, na fina na ipona yo ye Yesu Papa na ngaye, yondo ye mi kofina Ba fina na ipona yo, yondo ye mi bapasi Na mbona mbona yo Yodo ye mi kose kama kolo na chula mapona yo Yesuwe Où irais-je encore Seigneur Au fond de la mer et toi Ah tu es oh, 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 oh Papa Yes Que Dieu vous bénisse peuple de Dieu Si quand Zambé a pambola yo Je pense que vous avez qui m'en coquant la séance Yakoyembe l'ensemble, yakokumi s'ensemble. Vraiment, on dit qu'à Kenkolo, à Pambo Labino. Et je pense que dans très bientôt, Dieu nous fera encore grâce, bien aimé. Tout ressal encore, yaminene, tika ensemble, à Pambo Labino. Tika Kolo, Yesu Labiso, à Pambo Labino. Vraiment, Ezaki Moko, y'a séquence, topé y'a moment, Moko, ou tout sipé la qui est partagé ensemble, Nabino, peuple de Dieu, et Liboso, Namokonzi Nabiso. Yesu asi ana Nazareth. Bien aimé tika Nzambe a pambola bino. Biso tozali église à cité de refuge. Ezwami bongo na mboka ya Irlande et tozali bongo na kati ya Portlaoise. Bien aimé église na biso komo na ngo cité de refuge. Ndenge moni to komi wana numéro téléphone bien aimé soki ozana besoin ou rejoindre biso au yembe la kankolo au sanjo la kanzambe Bien-aimé, on a besoin de chaper les cabonayo. Dans la Bible, comme les bons dispensateurs de diverses grâces, que chacun mette au service les autres et les dons qu'il a reçus de la part du Seigneur. Bien-aimé, ce qui on a besoin que les cabopens en bas pécio, ou tchamo la part dans le colo, bien-aimé, n'hésitez pas. Essayez de contacter Bissot, le numéro Monina. Si on a appelé le numéro WhatsApp, tu peux nous écrire, tu peux nous appeler, tu peux nous faire même un voice, bien-aimé. Et qu'on s'en rate, qu'on comme la bisou vraiment. Nous sommes mon ami Susa Kinzambe à Pamola. God bless you, God bless you. Et que la grâce et la gloire de notre Dieu et Banako demeure Nicolas Bamouenabino. Vraiment, je vous bénis et restez bénis dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Et Tika et Kimia Pe Goluna Zambe et Bila Nicolas Bamouenabino. Bien-aimé, Tika Loyembo Otoyembi. Le sambo au bien-aimé, le yembo au pardon, et ça le sambo au api, et ceux qui sont zambé, na banda kunabino, pe na bomo yabino. Vraiment que Dieu vous bénisse, ceux qui, Yesu Christo, a zongite, tout le monde a la soussou, très prochainement. Merci beaucoup.